Bato ba traita nga na, na, na gigolo, bato ba traita nga na escroc, bato ba traita nga na aventurier. Or que eloko ezalaki kolelisa nga kati ya motema nga moko. Nazalaki na besoin nazala sincère vers nga moko, nazala na amour vrai. Yo oza wapi? Na na palin. Luanda. Eh. Oza na yo bien? Te kimia ezali. Oh, oyo nayoka ba nayoka ba bazo chaka chaka vie boye ndeni. Vie akufaki ti. Ya solo? Ah, vie akufaki lobi. Na mikili? Eh, akufaki lobi na mikili. Nga kumfulaki Suisse nakezwa corps. Naye nango Kin. Abanda obela? Abeli te, babi momi moto abomi ye. Momi nini yango wana? Ah, toyebi te soki momi nini yango wana. Ye azala na ba ah, ah. Eh, nayebisi yo. Souci. 2 jours, 3 jours passés. Hein. Na na Luanda. Yo za Lubumbashi na? Na Lubumbashi. Ah, oyo moto abenga Lubumbashi. Masa na nga azala na Lubumbashi, totanga ne première primaire. Namonaki keno bon nga sikoyo mpo na kozala mutu nakolakisa keno na Congo mpe nakoki kovivre eza kaka Europe te nde bato bavivaka baninga mosusu baa na Congo baovivre mieux ke biso toza bakote oyo. Omoni ba comédien tout bazala na Congo moto aleki de Londres aza te. Ba comédien tout bazala na Congo moto aleki de Londres aza te. Wana mpenza nayebisi yo. Moto aleki de Londres aza te. Eh, bango mo bayebi. Eh. De Londres aleki sikoyo ba comédien tout wana na nini? Na makambo ebele. Très bien. Awa toza bawumbu ya mindele, makambo okoki kosala te mundele azosaliswa yango ezo traumatiser, ezobebisa mutu. Namoni cette fois-ci natika poto po stress eleki trop, nakende ovanda na Congo. Nakosala nini mpo nakende ovanda na Congo? Nakomi grand garçon, nazonga so nabanda kobenga ba ujana, nabenga so nabenga nakende kolandaka ba nionio. Faut na stabiliser vie na nga. Nabandi kosolola na petite sœur oyo nayebaki. Nga pena soki balobaka ba changer makambo ke nde ezalaka ke o yaya akufi eleki azwi nga nalingai nazwa Charlie. Ah. Eh. Bino na na nini na na coutume na bino ezalaka e fonctionnera eh, biso na biso ezalaka bongo sikoyo faut so neti yaya akufi yo ko remplacer eh, na remplacer na nga na ngai nazwa Charlie Malula. Mais ntango naokoze na ye wana naopesa mpe mwa ntswaka. Mais petite sœur faut zala kaka ndenge ezalelaka kaka couple boloba po tokobanda kotravayaka te ke no heure moko boyo tokei nga natikali Cindy na, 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 eh, ndenge ezalelaka indusa kaka. Mais petit azobeta kaka ayebi, ayebi vie na ye très bien ndenge ba histoire eleka ndenge amona ba sœur asukaina bakweya azwa yango kaka na ndenge kaka kende kosimba kotika. Te kozala marie to marie te eza nango problème te. Aza bien. Mwasi nyonso aza na posa José de Londres aluka numero na ye abenga ye po aza ni célibataire. Po aconsoler ye to akende kokomikotisa Te so soki libala. baolingana balingani na bango. Ouais. Yo okosala sous ya no sous promotion. Oui. Na mito paza mukanda te mwasi na okende sous verre ye po ayebaki naza prendre mukanda. Ba kote mukanda. Obi? Biso epa na biso etikalaka kaka ke mama na biso Charlie Malula, mama ya bana ya ya Tirab na Lwalwa alembisa kaka motema wana papa bana. Okay. Alobaka kaka ke ah mundele papa bana natiki na ngai libre. Esili nango. Nayebi so bana À part libala, à part libala ya Charlie. Je de Londres moi pas même nous pour bala sous moi son sous. Te wana ne nayebi te. Mimi oyebi te? Mimi Kabeya. Azali sœur na biso. Sœur na bino na ndeni? Ya famille. Oh. Bino bokoma famille moko na Mimi Kabeya ndeni. Oyo ozalaka na ba sœur mosusu wana nayaka na kuta kaka. Ata oyo afandi wana ya pembe wana. Tokuti ye aza sœur na wana. Po sœur fo azala nini? Mwasi bokenda kobala bokomisa sœur na bino na Sœur na ndeni. biso. Na oyo oyibaka ya 10 $ na 15 mille te. Naokela bango mawa, po nde baza wana ba defi. Omoni baotambola na ekenge. Ouais. Po mokolo eloko. Omoni akutani na yo, amoni mpena ke non, ye abeti yo ji, yo yo ji. Aza ba niveau te. On n'a rien à prouver, wesh. Tozalaki ni awa na Luanda. Otakele nini? Eh, alalisi esprit. Christian Shoga. Tika nga nayebi soki oza yuma. Oh. Nga akendaka bongo. Kende ka nde okenda eza nango biso mpena yuma epi mbakasa yongololo fuzubu mwa musekele museleke te moko boye akoleka na bemission te mpo aye abanda okrache baboba mpo apesaki yo sapatu oyo okuti olata te. Apesa ye sapatu moko ya mabe, aya nanu akutu ye Angola awa, moto atala ye aza te, alekaka na balabala, moto ayebi ye aza te, place afandi oyo na Maria oyo na, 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 so na, na, na babar nyonso ezala awa, moto aotala te, baotala babi oyo goudron so afongoli monoko, babi oyo pakasa nyama moko azalaka na mai boye, azalaka monoko monene, ngubu. So bato baocomprendre te. Sikoyo ntango aleki afandi na émission, aosala lelo Christian Shoga, mobali ya pembe ya aspect et puis ya boga, ofandi na wa mpe et puis bino mibale bawa na mikili wa mama na Yuma Shoga. Bienvenue à votre émission Awa Biso sur Miss Gal TV, émission ya bana mboka, émission ya défense à drapeau, émission oyo ezosala ete mboka ya Angola, esika ya mission oyo ezala enregistré, ezwa valeur pe drapeau ezala défendu valablement. Merci à la communauté, merci à tout le monde qui me soutient, merci à tout le monde oyo bazopesa biso coup de pouce na G5 Production pour que toyelaka bino bacontenu ya bagenre tout, c'est-à-dire tozalaki na badécouverte, tozalaka na badécouverte, toza na bathéâtre, toza na bagag, toza na baémission ya musique, toza na baémission politique, baémission donc ya genre tout, ya culturel. Voilà, ezalaki manière ya biso konourrir communauté mpe kodéfendre mosala na biso ya média comme il faut, komemelaka bino basango ntango iso lolenge elongo bani ya kopesa bino. Eza te soki ezali merci te, napesi matondo mingi na bato tout bazotya biso vraiment poids, bazosoutenir biso d'une manière ou d'une autre. Alors soki oaime, ocommenter, opartager et surtout ke osabonner, eza manière ya yo kosoutenir biso pour que to avancer et puis ça susu force ya kosala susu mosala oyo lolenge elongo bani. Eloko ememi ngai mbangu na etando lelo, boyebi ete tozomona sur les réseaux mwa bapolémique ezoleka mwa trop, mwa barumeur ezoleka mwa trop mpona artiste na biso, artiste comédien de José de Londres. Voilà, c'est-à-dire eloko ememi nga lombangu awa mpenza mpona oyo bozoyoka mpona José de Londres. Nini ekomeli José de Londres? Nini ezoleka epai ya José de Londres? Nini esali ete bacomédien bakomisa José de Londres na niveau bakomisi ye? Mpe problème eza vraiment nini? Alors éclaircissement ya projet oyo bokozwa yango, éclaircissement, pardon, ya problème oyo to ya makambo bozoyoka, bokozwa yango toujours na émission oyo ya Awa Biso. Alors sur ce plateau, messieurs et dames, je suis avec le frère de José de Londres, le frère propre, c'est-à-dire mwana ya mama, mwana ya papa. Ye azali makila ya José de Londres, Sida Bilele. Lui, c'est Patrick de Panama. Eza ntango molai azalaka na biso déjà na kati ya mboka, tosalaka ni mwa makambo ebele ebele, c'est-à-dire aza frère propre, c'est-à-dire papa moko, mama moko nde toza na Patrick de Panama. Tomeka mpe mwa kodévelopper, toza na mwa bansango ebele oyo tokopesa bino, mais tout au long de cette émission, messieurs et dames. Alors ingénieur Samuel Ikoma, fungwela ngai mpe panzela ngai bayike bamona Patrick de Panama. Ye nde toza na ye na etando oyo pour ke tosolola mayema matali biso. Artiste, bonjour. Choco frappant instantané et puis mirbolant. Abi osenti journaliste ya monene lokola Mark Tabu, esali journaliste oyo aleki bajournaliste tout bazalaka na poto na bayoutubeur. Mark Tabu aleki bango. Ah ok, wana ndenge ya poto. Na ndenge ya poto. Voilà. Parce que nga na ocomprendre te avant nakende makambo mosusu. Angola, fauteuil oyo oza couleur vert. Kuna na poto jaune te, awa seke vert eleki ya poto. Awa ezalaka biso. Est ce que Mark Etabo aleki fauteuil jaune? Ah, yo kai bandeko bandi kotisa bango na polémique. Kasi ye aza likolo na bango nyonso. C'est Marc Tabu napesi yo mbote. Respectons les gars qui ont vécu. Type wana alobaka trop wana. Nga nayebi ye te, yo moto oyebi ya. Eh, te kayebi, nga mpe nayebi ye. Eza type moko alobaka trop mpe aleki. Alobaka trop, asalaka bémission trop, azalaka trop, asalaka mama bakiti. Ok, yo moto banda mama bakiti liboso to naomona bakiti oyo bachange awa ya yo mpena. Oza ata na 17 kiti oyo natangi ya ti okomi lelo na fauteuil oyo vert. Vert, se ye akopiaki yo. Non, awa biso tozomodifie mpe kaka makambo. So osali constat, omoni ke lelo toinstalle boye mpo tosala mwa analyse, bayiki esala bango bien. Te, namoni tobongisa plateau mpena awa biso. Namoni mpena bokoko ekoti mwa oyo to banda babenga moyendi. Moyendi déjà eza awa wana, bato bandundu nde bakoyeba yango. Vraiment. Eza bokoko mpena do moyendi. Yo ozalaka moto bandundu? Te, nga moto bandundu te, nga moto Kasai. Ya Kasai. Nga mpena ndeko ya Kasai mpe basalelaka bamoyendi. La mère Mende. Ah, bato baoboma Kongo bango wana te. La mère Mende wana, bato baoboma Kongo ti Kongo ezokufa wana. Bacharles Koto. Bango mpena baoboma. Bariete Wamu. Batikala sikoyo na idéologie ya grand poete ye moko Sescool. Sikoyo yango bakoma baboma Kongo, baede Faci te. Bango baza bato ya côté ya Jean Pierre Mbemba. Te. Jean Pierre Mbemba tuta balifanto na liboka, oyebaka te? Nani? Jean Pierre Mbemba. Papa, ngai nabengi tosolola mamba a kokota na mamba politiki te. Kongo eza ya biso nyonso, bien sûr, mais kasi bo tolobi tofingi. Yo ozalaka ntango atutaka. Na baeste. Alors, très bien, ye aza Patrick de Panama, de Panama poto baotala biso, Afrique partout baotala biso. Émission eza émission oyo edefendaka drapeau mpe communauté. Moi, j'aimerais que peut-être bato mosusu bakozala na badoute, mais komono déjà boye na nzoto na elongi, donc toomona mama sida bilele quoi. Te, na nzoto na elongi c'est bon, mais malgré tout moi tentulu esali mwa Dimitri. Mwa tentulu esali mwa Dimitri. Na ndenge ya Moïse Katumbi awa ezaka Tropicana. Moïse Katumbi awa nayebisi yo, Mazembe eketelema te. Donc ata osali mpena opakoli nsima awa mpena, donc seke ebosana aza na leader. Ah, Moïse Katumbi. Ouais. Tropicana. Tropicana ebanda 6 heures. Angola na langili yaka nini? Eh? Angola. Ango ango. Ango ango. Awai na ango ango. Moïse. Awai na ango ango. Moïse. Moïse Katumbi esalaka bim sumu. Donc osanti mpena 6 elele Moïse Katumbi esali bim sumu mpona kosala leka sopo. Toza na leader na biso, moto aleki bamusicien tout ya Angola. Malgré tout ye mpe nakutaki mwa doute. Bango tout bakendaka mwa genre moko, mais tokende na biso. Napesi bala tigresse, bala tigresse nyonso, napesi bino mbote. Napesi Kati Manzazi, mama na Jebel na Jesi na Jessica. Napesi Jacki Manungu, mare double nabi. Bala tigresse nyonso boobenganga partout dans le monde entier, telefone ezolela kaka Delonde akufi. Yango pene eloko ememi biso mpe mwana lotando. Donc je vous signale que, ami fidèle internaute, toza mpe na baartiste musicien na plateau oyo baotala biso nde tosala émission lelo na Depanama. Awa toza na présence ya Simo Lopele, moto moyembi, ye mpe botala ye mpe prochainement toujours. Nga na comprendre te na bi leader ya swag et puis abeti fo mona chaussure abeti. Mais yo mpo oza na chaussure. Te, nga naleki ye. Nga naleki na ngai sikoyo koleka oyo nga nalekeli ye na par rapport namoneli ye na moto oyo balobaka ke azalaka adversaire na ye. Nde na regrette, esalinga soni na susi motu ya fulu lokola ye. Mais dépend na momo nteke yo tokóma na biso wana ne bandeli émission mpena mamo. Nga nakendaka kaka mba moko. Ah oui, vraiment, tomoni internet eza koningana, internet eza kobouge. Bato mosusu bazoloba. Sida Bilela akufi, bamosusu balobi eh, José de Londres barefoule ye, José de Londres akomi atelengani na poto, José de Londres akomi telantela, mwasi abengani ye na ndako, José de Londres vieux baby, José de Londres ntango nyonso asali na poto, il a rien fait. Maintenant, vous étant que son petit frère, mutu moko ta oyebi José de Londres koleka yo, parti de Panama. Que dites-vous par là? José de Londres Sida Bilele aza en vie et puis aza comment? À vous En tout cas, merci na yo, les grands journalistes. Yo, yo ne moto osimbi Angola. Voilà. Soki monde entier baotala biso, eza grâce na yo. Ah, ok. Ok. Omoni José de Londres na mito aza kwa Fally Ipupa. Ozo comprendre? José de Londres Sida Bile Koko soit hymne national facile à garer, guérisseur. Na minito aza lokola Fally Ipupa. Omoni mambu Fally azosala. Mambu José de Londres asala. Touti na carême. Biso mpo na biso ezala bongo. Ngai pene esali nga plaisir makasi kota koyoka ke banews ya boye ebimi. Donc elakisi mpena ke José de Londres akangaki carême na ye na ndenge ya solo. Ye mpe azalaka musulman? Ouais. Moto abatisanga nga kombo na ngai ya islam ezalaka Musa. Moto akatisanga shahadu pene ezalaka grand frère na nga propre José de Londres. Ok. Ozo comprendre? Donc bato tu bokotala biso na monde entier, José de Londres oyo bino boyebi wana, omoni kaka vie ya Fally ndenge ezokende, ndenge vie ya de Londres ekende. De Londres azalaki masa ya soleil, pire masa ya soleil. Na baémission su tout oyo alekaki, batuna ye mama musique, oyoka abeta lisolo ya soleil. Masa ya Ladi Esobe. Ozo comprendre? Mutu monte mutu titi ndindi, oyokaka Ladi Esobe titi ndindi. Toza famille. Nga so naki na ndako ya Ladi Esobe na olala na osala ata 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois, moto aloba aza te. Ozo comprendre? Donc toza famille. Donc vie ya Delonde eza lokola vie ya Fally Ipupa. Omoni na minute oyo touti na carême. Carême, tofungoli carême. Biso mpo na biso bamusulman, soki tokangi carême, nza ala oyo tobengaka Nzambe, bino bachrétien na biso na bino tosambelaka Nzambe moko. Voilà. Nzambe wana oyo tosambelaka, ezala yo oza chrétien, soki obuki mpena mabolongo na se, oleli, akosalela yo bagrâce moko boye oyo moto akokondima te. Tala yo change design ekoti awa, soki okotisaki mwa mpe, ozo comprendre? Naleleli mpe kaka ala. Olelelaki ala, ala asali yo grâce, okotisi. Sikoyo, sikoyo na carême oyo tozalaki, mpo biso mpena togena un mois, ofandi mpena banda ntongo ti 18 heures, maimuna okosala bailo telesi, osala mpena bailo telesi ya maimuna damson, ekosala kotazo telesi, Petrus okopakuta telesi. Ocomprendre pe Petrus? Petrus, Petrus, c'est-à-dire momi quoi. Sikoyo otalaka Manzele. Sikoyo na ndenge sikoyo ya bapetrus, opakuta telesi. Un mois sikoyo. Mais bapetrus yango ya bino mpe bazalaka motema makasi ya Oh. fazelo mpena ndeti un mois sango opakuta ye. Sikoyo azala sikoyo non musulman. Ok, wana nde kuta kocompliquer osu makasi. Sikoyo ye aza na posa. Sikoyo yo oyebiseke te, nga aza na baprière na kosala yango te, bon, oyokana te. Damson ti 18 heures. Donc so tobandi 5 heures, 5 heures ti 18 heures, ozomopwana. Maimona ekotazo tele. Bailor ya ngolo telesi. Petrus. Okobetazol, donc ndimwa kutu bapetrus sikoyo bakóma oyoka azwi mafuta mbila oyo akokoka te, ayebi kaka ke noko fa longola mafuta mbila. Omoni mafuta mbila oyo ya mafuta mbila, bapetrus bazwa yango mpena apetikisi na plantation. Mpo nini? Kasi ekanga nini, soif. Oh, mafuta mbila kaka mafuta mbila? Eh. Esalaka kanga dadi machine de Kanga guerre. Donc kanga dadi, suka na kanga dadi. Eh. Oyebi te? Nayebi te. Mafuta mbila oyo ya mafuta mbila ezala pena ya pire wana. Ata soif yango eleki makasi ndenge. So ozwi kaka mafuta, momi azwi kaka mafuta mbila. Achakata. Leka ye. Gelali. Ah. Awasala zeisi ti. Akosala o yo video. Asala o abulodoki Josiki Kiambukuta. Eh. Foki toro. Très bien. Alors, vie à principe wana ezalaka respecté. Réponse exacte à propos ya José de Londres. Vous comparez ndenge mona carrière a Fally, comparez Sida Bilele, état ya santé na ye, position na ye actuellement. José de Londres, tota téléphone tobenga ye to tosala nini? Te, tosola nde tosola ngo boye parce que soki bosolola Te, tokoki yo obenga- opesa soka information. Te, tokoki obenga ne mpe akoyamba na ye. Ayamba na ye. Ouais. Bon, so eza En direct mpena boye tobengi ye mpo na kata ozalaka yasi na Tchombokila na yo. Tombokila mpena aza Petrus na ye ya kisi. Bon, tosala babone mpe tosala bape bato batala biso plaisir so eza so eza possible. Vietnam na ngalema mpena ya kisinga mpena. Yo kutu lokwaka Vietnam asala ya asala ya ya mbangana. Ouais. Donc wana kuta hésité nauta obenga ye déjà balatigrasi babenga. Mema téléphone, pesa pesa mpe na nani départ na ma téléphone. Na balatigrasi babengai nga, bayebisi nga ke yo tocomprendre te eza ya solo to nga bi ah boza siri te po ani bozalaka na je de naza kwa Jésus. Omoni bacomédien tout bazalaka na Congo, moto aleki de Londres aza te. Bacomédien tout baka na Congo, moto aleki de Londres aza te. Wana mpenza nayebisi yo. Moto aleki de Londres aza te. Bango mo bayebi. De Londres aleki sikoyo bacomédien tout wana na nini? Na makambo ebele. Lokola? Lokola ndeti nini oyo olingi? Obi? Lokola oyo oyo olingi eza na bilamba, na kojouer, na aspect, na kojouer, na relation, na stabilité ya moni vie. Na kojouer, longola na bilamba, longola stabilité. Stabilité ezala ndeti nini? Stabilité dans le sens que aza un temps aza na palais na mi attention moto atonga mpe na apesa Kinshasa. bato goût. Eh? Le seul moto apesa bato goût, bacomédien tout bazala na Congo, eza José de Londres. Apesa bango goût ya nini? Goût ya ke azalaka na momi moko na mikili na bamusicien ya kota. Ntango na ocompare ye na Fally, soki otuni Fally Ipupa, aoyebi biso ye azalaki suzi oyebi ekatiaka balanga ye na balaki presse bakomoregretter mpo bayeba balaka te. Ozomopana basérie wana sikoyo oyebisanga de Londres azalaka de Londres masa sikoyo ya Soleil na Fally Ipupa. Eh. Na ndenge bobotami na famille, en attendant ozolandela rappel ya te Sida na Bilele. Aoyamba. Eh, nayebi ka oyamba. So ayambi te, seka asali mpena doremi. Doremi, eh. Avant naya boye nabelelaki déjà mpo bala tigresse babengai nga, bagina mianda babengai nga, bamami lodama, bajudith umba compressor babengai nga, baolela kaka ke star na bango ayebisi te bozwa kani. De Panama, Sida Bilele oyo eza José de Londres, artiste ya bato tout balelaka, aya na idéologie ya bien ya bilamba banini par rapport à par rapport un temps wana eza ndenge ya bimela na ndenge ya famille. D'abord ye aza quantième na famille? Aza deuxième. Aza deuxième, ok. Mwa liboso azali ye deuxième. Na ndenge ya perpète aza mpena mwa likolo ngono, mais na ndenge ya merco aza deuxième. Na ndenge- Serkas Kasanda Zarias, après yele donc ser azali, après ye, après moko ya mwasi, après ngai. Donc biso babotaka biso mibale. Bana mibali. Bana mibale kaka mibale. Na ndenge apale mpena naa na petit sœur, petit frère na biso azala a Eh. To wana petit sœur na biso awuti okende mikili, atiki baprès de awa. Ngai na oyebisa bato tu bozalaka na mikili, José de Londres wana bomonaka wana, bozwa ye kaka nde bozwaka ye bongo te, bokende nde bokende bongo te. Mais sikoyo biloko babien ya petite sœur to ya petit frère eza ya petit frère na petite sœur, eza ya José de Londres te. José de Londres aza le guide. Mais lokola ye aza le guide, etake lene, etake mokolo ya famille, yo oza membre ya famille, nini José de Londres asali na foyer to na libota na bino? Asali. asalaka ya ebele. Ya kotindela bino bacode eza Te. normal. Tant tose référé na kosala, c'est-à-dire Yokana explique. Asombela bino, atongela bino. Yokana explique yo. Asombela bino, atongela bino. Est ce que photo ya nango na TV to Te, ata boya nango na TV te, mais au moins par rapport ya yo moko oyoki appel ekota. Nayamba. Eza ye. Te, nayamba oyoka. Eza Te. Ye. Nga nayamba kaka. Yo yamba. To permettre yo hein, oyamba nini malgré toza na Na te main plateau. libre, hein? Allo? Ah, yo oza wapi? Na na palin. Luanda. Eh. Oza na yo bien? Te, kibi ezali. Oh, oyo nayoka bazotyakatyaka vieux boye ndeni? Vieux akufaki ti. Ya solo? Ah, vieux akufa elobi. Na mikili? Eh, akufa elobi na mikili. Nga kumfulaki Suisse, nakezwa corps naye nango kini. Abanda obela? Abeli te, babi momi mutu abomi ye. Momi nini yango wana? Ah, toyebi te soki momi nini yango wana. Ye azala na ba Eh, nayebi si souci. Oyo Suisse mokoni? 2 jours, 3 jours passé, hein. Yo oza na Lwanda mpe oza kini? Naa na Lwanda. Yo oza Lubumbashi na Eh, na Lubumbashi. Ah, oyo moto abenga Lubumbashi, masa na nga azala na Lubumbashi. Totangani première primaire. Tali degré première primaire, moto abenga première primaire na wana wapi? Na Montikile. Oyebi information oyo ozopesa, opesa oza sérieux? Te, zela, oh, te. Opesa information moko to na TV depanama. Toza na émission. Nyonso ezalaka théâtre te. Te, oh, te, te. Tozo expliquer bato qui est José de Londres. Qui est José de Londres? Mpo nini batia isaisai te? Fala batia saisai. Mpo nini batia esobe te? Mpo nini batia Vue de Loin te? Ezalaka na moto te, ezalaka milinga te soki moto ezali te na sese. Soki toyokelaki José de Londres oyo toyokelaki ye te, oyo toyokeli ye te, oyo tosola no awa, peut-être tolinga tobenga o te, tosala émission tozosala. C'est-à-dire moko ya barumeur oyo ezosala keno nde ndeko mpo abengi boye, ayebi keno ntango mosusu te nde bazoloba. Bazobenga moko te, bazobenga. Keta bazobenga, yo ozopesa bango information ke va kufi nde. Eh, kasi bakende ngo kaka bongo. Vieux akufi kasi amoni avant naya boye, nasoloyi na ye. Ah, pe nga alembi nanga. Yo okopesa bato banuméro na yo te, bengabenga. Tala type wana, soki alobi asolola, tobaka polo wana na bino mwa makambo yango ezalaka mwa genre so abi asololaka. Eh, pardon, asololaka. Depanama ndenge José de Londres asololaka na famille, bato bazozela réponse ya question oyo: asaleli bino nini? Ya ebele. Et puis nana asilisi kosala te. Asombelaki bino, atongela bino? Te, kotonga kutu eza eloko te. Donc yo na part na yo, so ezaloka bilamba esili nango? Te. Bongo sikoyo? Ata atongi na ye, nana esaki nana lupango na sa mabele. Viking kuta auti otika Maison Blanche. Donc oyo ve asalaka ya ebele eza bilamba? Te, oyo asalaka ya ebele eza ya koleka, koleka bilamba, koleka bamapangu, koleka oyo nyonso. Et puis ye asukaka kaka te ke oyo bata famille. Tuna bacomédien tout bavivaka na Congo. Baoloyebisa biso ke Na bano oyebi biso bacomédien oyo Delonde akundi na Congo. Nga na bano oyebi biso. Oyo Delonde akundi? Na Congo. Et puis akoti, tala type wana. Kunda moto eza problème te, mais loba peut-être que non, atiaka cotisation oyo eza moins élevé par rapport kokunda. Je ne pense pas que au José de Londres ye akunda bato na Congo. Azwi mpena charge ya moto akufi, azwi charge ya mambo tout. Type wana ya misiki. Opesi ya note. Ye kuta akonéglige ne nga. Mais asacrifie na ye nga pa motu mosusu. Nga na tuva yango normal. Ok, na famille, José de Londres asalaka ya mingi, ya ebele, mpe azocontinue kosala. Te, wana kote wana mpena bolimbisa. Ok, eza te te, parce que ezobima na internet ke non, aza na daa na 12 ans na poto. Na ndenge babotoli ye mokanda. Nayebi eh. Eza kuna bato baa na poto wana ba 25 ans. Azonga na Congo te. Parce que bato bazalaka na Delondre na poto. Po Delondre azalaka na Suisse. Azalaka na ba France te, ba Belgique te, ba Allemagne te. Aza na France te na mboka ya sœur na nga oyo nani mwasi ya vie na nga Didier. Yebake ndenge aza na Suisse, bon roi déjà babotoli ye mokanda, akomi na difficulté ya kosala mama ndo asalela bino, hein. Nani? Tosola nani awa? Delondre. Eh. Akosala yango te par rapport nini? Akosala yango te parce que bacalculs ekomi su neti makasi, faut akende kayu asala mama makasi makasi. Biso tosengaka kaka Nzambe akotela belle sœur na biso Charlie Malula, mama ya bana. O nga mpena soki balobaka bachange makambo ke nde ezalaka ke o yaya akufi, eleki azwi nga nalingai nazwa Charlie. Ah. Eh. Bino na nini na coutume na bino ezalaka Eh, efonctionnaka? Biso na biso ezalaka bongo. Sikoyo fo so neti yaya akufi, yo koremplace? Eh, na remplace nga na ngai nazwa Charlie Malula. Ouais. Yo oza na semeki kintie. Abotaka bana kitoko. Nayebi so bana abotela Delondre na poto ya tirab. Tala koma mwana ya tirab. Et puis mwana Delondre ya liboso nde ndoi ya Trésor Lwalo. Oyebaka te? Yo oza membre ya famille. Mwasi nini oyo bino na famille oyo mpena sida bilele ye moko ayesa bino no te depa na mande eza wana, sangisa banoko, banani, banini, banini, tokoki kobala mwasi? Mwasi nini bino oreconnaître bokenda mpena kobala? Oyo tokenda kobala? Kasi Charlie Malula. Ah? Mais mama bana na biso Ah. azalaka na Suisse. Charlie Malula. Na libala ya Charlie ozalaka no? Oui. Boyenda obala ye? Oyebi Charlie babala ye wa na commune ya Lemba. Ouais. Babale na commune ya Ayebi. Lemba. Charlie Malula aotala nga, tobala ye na commune ya Lemba. Charlie Malula ye nde autaka poto aye obala de Londres na Te. Kisasa? Babala na mwasi na mobali, babala na commune ya Lemba. Soki tokei na commune ya Lemba na Kinshasa, omona dossier ya Charlie Malula na José de Londres ezalaka wana. Après suka nango toye tofandi ndusa, José de Londres ake mikili. Ah. Mama bana na biso. Donc Charlie autaka poto aye Kisasa? Eh, babalani. Abali José de Londres? Te, babalani. Obi? Mwasi na mobali babalani. Mobali nde abalaka mwasi? Eh, kasi de Londres moto abala Charlie. Eh, mama bana ko. Ya Charlie ayaki Tirabi. na mbongo, Ya apesi de Londres, de Londres abali. Ya tirabi na Lwalwa. Nayebi so bana. À part libala ya Charlie, José de Londres ye moko mpe meme mosusu boki obala so mwasi mosusu? Te, wana nde nayebi te. Mimi oyebi ete Mimi Kabeya? Azali sœur na biso. Sœur na bino ya ndeni? Ya famille. Oh, bino bokóma famille moko na Mimi Kabeya ndeni? Oyo ozalaka na basœur mosusu wana nayaka na kuta kaka. Ata oyo afandi wana ya pembe wana tokuti ye aza sœur na wana, mpo sœur fo azala ndeni. Mwasi bokenda kobala bokomisa sœur na bino ya sœur na ndeni? biso. E dipana me. Mwasi na biso ezalaka nani, Charlie Malula. Omoni ndenge deya monoko ebaluki deja nge funda ye moko. Mwasi na bino eza mwasi oyo bokenda kobala oyo eza reconnu? Soki yo otangi bongo nani, nani, mama ya Nela, bongo Rachel Mushia. Te, mais nga azo se référer na bana ya bana oyo peut-être basi oyo de Londres abota na bango te. Nga azo se référer na basi oyo de Londres akenda kobala bango Te, bango officiellement. Nyonso babota, nga na konta oyo babota bana. Wana yo moto okontaka? Rachel Mushia azali. Mais Mimi Kabeya? Rachel Mushia. Mimi Kabeya. Natie nani, mami. Mimi Kabeya. Mami mpe azali. Mimi Kabeya. Mami, mami. Mami. Mama na Maria boyoka de d'abord amona carton. Ah, bokenda bobala mami? Mama ya Maria. Bokenda bobala mami? Ouais. Te, biso Bobali Mimi, bobali mami, biso bobali tokendaka te, toleki inaperçu. Ouais. Sikoyo ndenge oyebeli Sikoyo, grand omoni frère na yango yo. Bafamille wana bapesaka biso respect. Grand frère no abali combien de fois? Ata bali mille fois, aza na mbongo. Soki aza na mbongo na ye oyo alobi kaka kobala, sa combien eza mbongo na ye mpona kobala, fo ozala na mbongo. Mais mpona kobala, mpo ozala na mbongo, bien sûr. Eloko nini asali mpo na famille, mpo na bino? Eloko Te. Asalaka biso. Na Kisasa, ata atongi nanu te, akende kobalaka, balaka, balaka, est ce que eza malamu vraiment? Na Nga na tozalaka na Ngola, toyebi réalité ya poto te. Te, soki kutu na Ngola, nga nafandaka na lupango nga moko oyo eza kutu ya petite sœur. Bato tu boza bandeko na bino na poto oyo, États-Unis oyo, wapi, par-ci par-là. D'ailleurs, omoni José de Londres wana, ezala mwa mwasi wana asali live wana, abike abomi de Londres wana. De Londres amoningani te, amasani te, et puis vie ya de Londres, ye ayebi yango te. Mpo ayeba vie ya de Londres bien, atuna bana ya Montikili. Biso tokola bien. Oyebi Sozadex? Nayebi Sozadex, eza compagnie ya Oyebi monene. CPA? Nayebi CPA. Oyebi homme d'affaires moko ya Congo oyo banda babenga nani, papa na biso nani, ando azali na bachambre froide ebele boye, nani, takonluki, Dokolo. Dokolo. Na bandino kaka na Sozadex, CPA, Dokolo. Parce que père na biso asali na baplace wana nyonso, donc biso tokola bien. Et puis toa bana Mbinza, Montikili. Oyokaka Montikili, omoni Muyombe Gauche, vie na biso ya avenue, ya quartier. Faut talaka baabonné. Omoni Jani Fai, que son âme repose en paix, vie na biso ya quartier, via Suza, Mbonge, Tade, Zoebela. Toza na tala bato, bato tu omonaka Ferre abwaka ya makasi oyo basimba affaire, nakotanga bakombo te. Hein? Bagabe Tokodi. Oyebi Gabe Tokodi? Okotanga bakombo te, mootanga na bakombo. Te, natangi kaka, natuka na vie Gabe Tokodi. D'accord. Eh. Alors, dépendamment, toza besoin tobima ndeti na mwa sujet tovandi nango mwa trop, mais bato bazwa mwa précision par rapport na baréponse na yo. Te, nabenga ye moko. To retenir nini? Te, nabenga ye moko grand po te lokola toza na ligne, soki oyamba biso, esala biso. Esala biso mpe kaka bien. Voilà. So na minute oyo, lokola Mimi Kabe aboyi na ye libala, aboyi na ye vie, toza mwasi Mimi aboyi, Mimi aboyi vie, bazali mwasi na mobali. Mais toza na baémission, toza na baaudio, papa mamuni ozoyesa biso wana oyo ye moko ve moko azoreconnaître ke non, na biso afanda kimia. Sœur na biso en quartier afanda ne kimia. Wana sœur na biso Mimi Kabeya, Kabeya Love, ye moto abimisa ba Jérémie. Ye omoni Mimi, ye moto asala mpe na Jérémie mpo azala Jérémie. Mimi Kabeya, Aida nde omonaka Aida wana, moto asali mpe Aida mpe nazala eza nani, Mimi. Ezobenga déjà. Na otie mpe lobaki vie azala na ligne te po ayebisa nga okota palin alala. Nayebi te batigresse soki baotala biso, soki bokobenga vie mpo naza en direct. Yo mo mpe nde oza na bino mpe na famille obengaki kaka de Londres, kombo famille mpena? Nga nabengaki na bakombo tu. Nga kuna abengaki su de Londres te. Omo obengaki nani? Nga abengaki kaka père, ye aremplaça papa ya biso. Ouais. Sikoyo bato baretenir nini? Bien que azoyamba te, peut-être aza ya olala. Te, aza pena ya olala. Kitisa, kitisa bayike motema. José de Londres aza nene na kimia. Ntango mosusu mpe azongi. Aza nene na libala na ye, aza na ye na ndako na ye. José de Londres na minute aza célibataire, aza na mwasi te, aza na ye kimia. Avant na ye émission, bayike bato bolingaka émission na bino ya kitoko. Awa biso. Awa biso, Angola mobimba, le seul émission eleki baémission tout. Kokende oyo te, oyo gauche te, so olingi okuta marke tabu, oya kaka na awa biso. So olingi oyoka musique ya bien, ya bonioma pene oyo baniongolaka ya bato ya salite te, Ozwa information. omona leader mosusu lokola fulu, lokola lisu, okuteli na basa bandumba. Yo ozotaki nani vraiment? Ata yo moko depa na Nga na matosola. otanga baleader mosusu ya musique bazalaka. Ah. Ouais. Tokota so mpe na musique. Yo oza artiste te, oyokaka mpe musique mwa trop. José de Bato bakitisa bato motema nano, pardon. Te, botiatia yango mpena na Selembao. Vietnam Azarias mpena Bienvenu Kamba. Maza susu marié te? Te, banda kala déjà bato bayebi ye. Babasi na ye, babasi na ye baboyiboyi ye. Na babasi na ye wana, eh? Na bandeko na ye ya babasi wana, bozala na bino kimia. Ndeko na bino ya mobali aza mpena bien. Ye babomaka bomaka ke kaka. Na bafoto bauti opublier, aza kokonda, teinture. Te, omoni foto wana? Azo raisonner trop. Nayebi so. Toza mposa tozanga ye te, lowa tozanga bajani fai. Tala. So mwa conseil eza koyebisa mpe vie ezonga na wataki sasa. Omoni foto wana? Nakoyebi so. Oyebi bata YouTube baa ndoki. Oyebi koma mwa mwasi wana asalaki video wana? Oyebi ye? Est ce que na YouTube mpena to na monde mpena ye ayebani? Mwa moseleki ntango wana to mwaki kalakasa yango wana. José de Londres aza bonne santé, aza na ye bien, aosala makambo na ye. Aza su nde marié te? Te, kozala marié to marié te, eza nango problème te. Aza bien. Mwasi nyonso aza aposa José de Londres aluka numero na ye, abenga ye, mpo aza ni célibataire. Po aconsoler ye to akende kokomikotisa so te soki libala? Baolingana, balingani na bango. Ouais. Yo kosala su yano su promotion. Oui. Na mito mpo aza mokanda te, mwasi na okende su vers ye mpo ayebaki naza mpona mokanda. Kote mokanda. Obi. Biso epai na biso etikalaka yaki mama na biso Charlie Malula, mama ya bana ya tirabe na lwalwa, alembisaka motema wana. Papa bana alobaka yaki: "Ah, mundele papa bana, natiki na ngai libre, esili nango." Ah. Eh. Kasi sola na aotala yo. Te, wana te, ngai nakendaka ne bongo te. Eh. Alembisa motema. Te. Azokisela yaya nini? Te, eza Mokanda nango papa problème te. bana. Omoni makambo mosusu tokendaka Azosala na mokanda ya bato, oyebi. Ne. Eh? Asalelaka su mokanda te. Aosala mokanda ya bato. Te, na job oyo azosala sikoyo. Asalelaka su mokanda te. Amosala. Akoma libre telon. Eh, tiake na bafrance, babelgique, banini wana. Asalelaka su mokanda te. Oyo kasi mondele yango aza zuba to aza yuma to aza mbakasa to aza yongololo. Yo ozalaki na Kisasa, oyebi vie ya baartiste comédien ndenge elekelaka. Ti basalaka banzonzingi na bafilme wana, objectif to calcul ezalaka nini? Mobali apota mona nga to mwasi apota mona nga? Te, biso osalaka mosala na biso. Osalaka mosala na bino. Eh, yo soki posala yango yo posala mosala na yo na calcul nini ke momi mo Te, Petrus mo boye ya bienvenu te akosepela na yo pa Bongo ya bali yo. Bongo soki ya mbandaka asepeli nga na oboya? Obi. Soki ya mbandaka mwasi apo ya mbandaka asepeli na nga na oboya? Ata kikwiti awa, yo na théâtre nyonso ososali ya Matadi, asepela na yo? Na oyo okenda te. Azaka na niaobo. Obi. Aza na niaobo na opakuta. Apart kopaku tota siko mpe par rapport à par rapport. Te, Petrus aza na Boso Petrus mo boye ya bongolo bongolo, Azarias na mokelenge telesi. Te, wana na ozwaka ta telesi. Ozomona Ester, c'est que Mais soki baartiste azali comédien Bienvenu bokendaka. Kamba. Eh, Azarias Bienvenu Kamba Azarias mpe ozwaka na betazol na sel na tiko se. So mpe eza mpe Petrus mo baza nde bongolo bongolo, ma Azarias na mokelenge oleka ye nzila velele mpo jwakataka mokelenge na Yelemi. Oyebi mama Denise ti akangama na Fati bongo po Fati wana aza komi président. C'est-à-dire baartiste comédien, surtout ya mibali, bokendaka kaka na mwamba bolingo mpo na intérêt? Te, intérêt te. Toza omoni biso, Nzambe amona ona donc, ah, Nzambe amonaka na likolo. Biso tosufraka makasi. Leader aza wana na oyebi biso mamba solo. Baartiste tosufraka neti nga moni nde nafandi bo so nayebi so okende Angola na mwasi se nakosi yo. Parce que ozala na mwasi te, pourquoi? Baomona kaka ke naza artiste. C'est naa koza na babasi ebele. Eh. Mais omoni effectivement leader afandi wana, ye abetaka betaka betaka na ye. Eh, ata na bamatanga wana abetaka na ye. Eh? Eh, bakobenge mwa manifestation moko ezali, akokebeta. Parce ndenge abinaka, momi moko aokweya, mais sikoyo esuki kaka bongo. Ozomopana. Mais yo sikoyo na côté na bino bacomédien? Te, eza bacomédien, eza bamusicien, totulaka. Ah bon? Eh, siko biso bayebi biso kaka ke toya bandumba. Siko nde na boye nayebi biso nga banaye na ye Angola. Nasali une année na 3 mois. Nafanda lupango mobimba nga moko. Omoni lupango mobimba nga moko te, nga moko te, mwa locataire moko aza na studio kuna, eh. Eh, nakobimisa ofungola ya lupango. Sikoyo wana eza ya petite sœur. Sikoyo moto abengisi petite sœur na mikili, ye aza mapango, moto abengisi na mikili de Londres. Sandrine la Coréenne ya Josa Luindu, soki otali mwasi, ata ba oh, ata mwa mwasi wana asali émission, abiki oyo de Londres akufi, de Londres mwasi wana nikolena aotelema te. Voilà, tozalaki awa na Christian Shoga. Napesi mpe mbote esika azali, ase retrouve mpe na mikili ndenge ezalaka kaka. Tovandi, tolali, tolamuki, tomoni mba moko ye na collègue na ye to masa na ye Igor 2 minutes, eza ndeti ya batindika chakal. Est ce que ekozala par rapport ya nini? Baowelela nini? Pourquoi bakokóma na baterrain ya bongo? Tomoni mpe 2 minutes alekeli ye mpe mission, atakine ye. Nga na otake Christian Shoga mpo tozalaki ni awa na Lwanda. Otakele ye nini? Alalisi esprit. Christian Shoga, tika nga nayebi soki oza yuma. Oh. Nga akendaka bongo. Kende ka nde okenda. Eza nango biso. Aza mpena yuma epi mbakasa yongololo fuzubu mwa musekele museleke te moko boye akoleka na bémission te mpo aye abanda cracher baboba mpo apesaki yo sapatu oyo okuti olata te. Apesa ye sapatu moko ya mabe. Aya nanu akutu ye Angola awa, moto atala ye aza te. Alekaka na balabala, moto ayebi ye aza te. Place afandi oyo na Maria oyo na so na babar nyonso ezala awa, moto aotala te. Baotala babi oyo goudron, so afongoli monoko, babi oyo pakasa nyama moko azalaka na mai boye, azalaka monoko monene, ngubu. So bato baocomprendre te. Sikoyo ntango aleki, afandi na émission, aosala lelo Christian Shoga, mobali ya pembe ya aspect et puis ya boga, ofandi na wa mpe et puis bino mibale bawa na mikili wa mama na yuma Shoga. Nga kuna asimbi mana te mpo nayebi ye te. Igor 2 minutes. Nayebi ye te. Ozotraite mpena Igor 2 minutes yuma boye na TV de Panama. Ta yo moko, théâtre avant na ya lelo, mambo échange trop, hein. Ntango ata komba Vue de Loin, nayebi soki Charlie Nongi Vue de Loin asalaka mama minene. To vie na nga ladi esobe titi nini, motu mote, motu ordinaire, toya modele. Moto oyo boya natanga nkombo na ye. Jérémi azoya awa. Moto oyo boya natanga nkombo na ye aza abima nani? Par rapport ya yo. Yawa. Ah? Abimela wapi? Obi. Abimela wapi? Na bafilme oyo esala succès, azalaka participant, nkombo na ye eza na mwa idée. So ata mwa Igor 2 minutes aza mpe na mwa badédicace epa bamusicien par rapport ya yo. Ya monoko monene. Leki ya ah? Ya monoko monene to ya moto afulu ya salite ya bongo nde oyo ezalaka abima, abimela wapi? Ozobengano na 2 minutes moto asalite, moto afulu. Ntango ata komba leader, toza na ye awa, topesa ata leader respect. Théâtre bomokende yango bongo. Hein? Théâtre bomokende ntango yango ata bongo. Jérémi azoya, ntango ata Jérémi, ntango ata bamimi basila. Oyebi ke ntango Shoga azalaki awa, bozalaki mpena na ye bondo kole bosamamba bien mutu na yo a yango omoni otakine Na. 2 minutes mpo babebani a so babongisi sikoyo bapropos ozobimisa eza TV. Kasi Shoga aza yuma te. Ntango na biso Shoga aza yuma mpo atiki yuma mwa manipule. Kasi tozali na ye awa bonga mpona aloba Shoga aza yuma na mabanga, Shoga aza yuma. So Shoga aza yuma, 2 minutes aza nani? Tolukele nano. Ah. Na se ya yuma ezalaka nini? Ngoto bobo. Na se ya ngotobo? Mbakasa. Na se ya mbakasa? 12. Vraiment, merci. Il s'appelle Patrick de Panama. Nous te bien éclaircir moi makambo ezoleka sur les réseaux par rapport de Panama. Théâtre na biso et avant na après. Qu'est-ce qui a changé pour les loba baoloba monopole ya théâtre congolais et etikali na maboka bana basi oyo eza Bellevie na Sila? Que dites-vous? Te, nga napesi bango mpifo, ezalaka bongo. Moni tofandi boye. Ya na mise moko abi lelo okita, lobi omata. Lobi baseka, lobi bakumisa. Ezali Kofi ntango pao apesi bambote place azali, abeta ndule na ye malgré to akotelaka biso nsoki fo noko yuma moko boye, abota mwana moko me akumisa mwana na mbanda na ye, totieli ye na se, ozomopwana. So mama oyo ekendaka bongo. Obanda koexpliquer, natuni yo question ya mama bacomédien, ndenge art ekomeli. Te, topesa basere wana chance. Chance, ok. Bakenda moko kaka ndenge bakoki. Mpo na miniti oyo na Congo, moto akozwa monopole wana aza te. So lokola bango bazwi, bakenda ngo bongo, spectacle asila kala te awa. Olobi sikoyo nini mpona bacomédien ya mibali oyo bazoya obala bango mpa bana basi auti mikili, baye babali ye? Bongo eza mabe. Kitoko na ye nde moto ebalisi ye, sagesse na ye moto ebalisi ye, savoir vivre na ye moto ebalisi ye. Mobali faki obala mwasi to mwasi fa ya oyo obala? Bacomédien oyo baza na Congo kuna, combien oyo bakebala bango? Presque bacomédien mibali oyo baokende, baoke mikili, basi moto baofaire voyage. Eza problème te, eza mabe te. Yo na Ngola no obali te, babali yo mpe te? Te, naza kuna ntina wana te, to naza na posa wana te. Mposa ndakangelanga makambo dela, ndakangelanga makambo ekomaki na se nga ata mwana na bana na poche. So nabimisi koto mwana mwasi, nabimisi koto mwana mobali, sikoyo nabonanga sikoyo. Ah, oboyi mpe ba Nafanda sikoyo mondo oza boye, jour olingaka, jour moko kaka oyo ata leader ndenge aza, jour omoni amoni kaka akende ya yengi yengi, obengi kaka na ntsumbu depanama mwa chambre moko eza kuna te, na bapesa chambre, na vivaka bien. Sikoyo yo lokola ovivaka bien, bafacilité wana, mwa bala eza te to mwa oke kobala eza te? Na bo batya Ngola baa mutu pasi. Ah bon? Tina leader ayebi biso. Oza père de combien d'enfants? Nga na ndenge ya Congo to wa? Te, na ndenge ya makambo tu oyo, bakongo bawapi, yo moko na yo moko. Te, nabotaka. Ah? Nabota kaka, naa na bana, nabotaka. Ah, yo tambola na bana na poche? Eh, nabota. Obobimisa nombre? Eh, nabotaka. Nga lokola type wana te, wana oyo bakangaka wana, mwana akangisaka ye. Voilà. Oyo akombataka, akombataka wata. E oyo akombataka wata na sommet de sommet. Voilà, dépendamment, toujours qui est déjà vers la fin, moi j'aimerais d'abord que toleka bongo te ça pourtant tolobela pe Angola pour ozala na Angola. Et être en Angola eza kokufa. Alors que bino boza wana, bato ebele baza wana, bosa pe effort te pour que bo bo faire avancer art ya ba diaspora na ndenge Angola. Te, bon, oyoka babengaka mpona mamba delone, nayamba to natika? Te, oyo namoni fo otika. Na kati mpe na pele, mais eza na kaka mamba delone. Totika na biso lokola ye moko ko likambo ayambi te, totika. Voilà. Kati mpe na pele, natie mpe mode silencieux. Voilà. Po tocontinue. Très bien. Pourquoi les choses ne marchent pas côté ya cinéma congolais en Angola? Te, Angola déjà vie nango mobimba ezala musique, ezala théâtre, ezala bale, ezalaka nanu te. Ekufa, eza nature ya yango moko. Parce que biso ntango touti Bakongo, toye na makambo. So bato oyo na ye okuta awa, baa na bango na makambo te. So yo opesa bango makambo ndenge? Oh, banani oyo baza na makambo te? Bana makambo te na ndenge ozolobela yango ke baa na art te, soit Baza na art no ya mokie, et puis baza na makambo te. Ok, bango na ndenge biso toyebi, omoni nde eza boye. Angola mpena, monde entier bato babanga Angola. Lelo babanga biso Angola te. Lelo ekóma mpena ke moto wana akini, atindeli moto Angola mbongo. Sikoyo so oyebi okuta bango na art ya moke, befort moko mpo tosali peut-être. Lobi nazalaki na Vie de Loin d'Angola na Mutamba kuna, tofandi na ye mpena bo nde tozosola no. Très bien. Akutani na grand prêtre. Nga na koleka pa grand prêtre te sanki naleka mpa na ye. Po ye moto ayebi grand prêtre. Oyebi ke bato bazwa na bango bambongo, me aisole nga ti grand prêtre ake. Toévolue sikoyo ndenge sikoyo suka nango, ayebisangaki ona ozwili oyo yango, azwili ngai yango, etiki nga ntina panaka. So nga na ye na kaka na yango. Yango yango soki afutaki ebele, si eza 3000 to 2500. Mais ye na grand prêtre azwaki chicon. Chicon. Ye na esprit na ye tia ndeti amanipule. Te, sikoyo oyebisanga to évolue nde soki omoni na Congo, Vue de Loin so azwi cop, awabenga Phénomène Décor, so azwi cop, awabenga Mobikisi. Aida so azwi cop, awabenga Mimi, awabenga Thérèse. Aboya olia ye moko te. Yango ezozolo ezozanga awa. Omoni babiloko wana mike wana, yango omoni théâtre ya ya Angola ekufi. Ezokanga na musique. Neti leader ya batafani na ye bo aza na lox na bien, abeti mpena church anglaise. Vraiment, ça fait compare très na mal. leader moko boye ya butu oyo akendaka kolia batieli awa, babengaka. Oinsiste na likambo ya leader ya butu yango, neti mwa trop okenda kolia batiele. Omoni, otindika nga na libulu moko boye to na centre moko bonga mpe na genre ndeti bien. Ntango ose référé na leader oyo akenda kolia batiele, azalaka salité, eya leader nini? Yo moto oyeba, nga nayebi ka oyo toza na ye awa. Nayebi te soki ekomo ezala nani, abenga ye soki. Abeta style ya musique nini? Ondire ya Boketshu. Ya mbunda. Boza na aide yo, ngai na aide yo. Ngai nayebi bato babeta musique ya mbunda, ah, musique folklore. Tozalaka na Simon Lopele. Wana suka na bango, numéro 1 na bango. Ah, donc eza ye te? Ye te. Ah, ye te. Ye longola ye. Ah, tozalaka mpe na Chinois. Bien. Toza mpe na Chinois na mbunda, Chinois na mbunda ete so kaka ye mpe abeta musique ya folklore, Chinois. Chinois wana mpe okolongola ye mwa moke. Toza sikoyo mpe na nani, Didier Fonde na mbunda, mbunda ya mboka. Bazalaka su na Didier moko boye azalaka. Te, Fonde na mbunda. Tokende mama cour, tokende mama na mokuse, Fonde na mbunda. Yo ye moko Didier bafonde na mbunda. Te, nasangisika bakombo na ye. Omoni, epa Lopele mpe nabandaki Simon Lopele na mbunda. Yo moko olobi Simon Petelo, so otie Petelo aza na Bible. Ok, yango to tso nazongi mpe. Chinois Petelo aza na Bible. Natie mpe Chinois nde na ye sikoyo pa leader Fondé na mbunda. Chinois to tokoretenir da Chine, c'est bon. Sikoyo otie Fonde, bafonde ye lisusu na mbunda. Oh, ozalaka na problème na ye? Nayebi ye kutu te. Oyebi Fonde te, ni musique nokango te? Nayoka abeta neti nini? Mwasi na yo moko. Bongo ye moko mwasi na ye moko, siko mwasi na ye moko asala ye nini? Ozokoka osimbe te. Te, mwasi na ye moko, ye moko mwasi na ye moko, mwasi na ye moko na ndako kutu akosala te. Ye moko abeti miziki oyo ekangi ye. Mais papa, ndeni yo? Mwasi na ye moko ya ndako azokosala te. Yo ozalaka artiste comédien. Alala na libanda. Nani? Ye moto wana otangi kombo. Alala libanda ndeni? Oh, so okute omoni palaka oyo nyonso, kende bamatanga nyonso okute, omoni yaye na bamusicien misusu to totia bamusicien te, totiaka ye bato moko boye babebisa culture ya mboka na bajare ya busoto ya buzoba oyo basalaka. Oyebiki na boya koloba ngo na ebandeli, mais par rapport namoni mpena kende ndenge okende yango. Et puis jaquette oyo, na comprendre yango te, eza na maboko mais olati yango sans maboko. Na comprendre yango te, saute mouton obiloko yaya atindaka. Bongo so ye te na lisusu basimo mbili baza na simo. Mais baninga baotongela, baotongela bayaya, baotongela baninga. Bapale ntango deya moto aotinda bavete ya cameraman, ezwa bavete. Ntango deya moto atindi bavete oyo. Ata tindi elaka chantier te, eza problème te. Oyo 10 kilo oyo ozomona. Yango moko ya jaquette. Nayebi so nakolata yango na ndenge nalataki ndenge nayaki. Ok, to aide yo. Cameraman asalela biso mosala na ye na okotelema. Obi zela, c'est bon, okotelema na yo. Moni nasali yango kataka kombe. Ok, olataki yango na oboye? Naki nango na tiela. Ok. Saute mouton. Nake na okata kokombe. Kata kokombe. Eh, so na ye sikoyo na ndenge ya pena ya betazol ya bienvenu kamba. Okay. Oyo petit wana kindingu na Congo tobikisa ye akoma koganga ganga gangaka mpo batikela ye terrain mpo moto akoya azalaka te. Boye sikoyo olati na ndenge normal. Normal. Ndenge akata kokombe te. Te eh, nakanga nakanga na machine de guerre. Okokanga na machine de guerre. Eh, au monastère. Eh. Aposali mpe Vandame mpo Eh, rapport. eh, Ba monastère yango mpe bienvenu. eh, nakangala pene. Nga mpe langi esala nango leka. Te yo pena bienvenu kamba. Ba parlementaire. Eh, c'est bienvenu. Oyo pena eh, nani mutu na nga oyo nani eh, Salami yango na sikoyo mwa fongola. nafongola matuta mwa mwa Po Dimitri. Microsoft. Eh, eh, bato bato Toulouse bakosala biscotte mbala bayo kozuna. Bayo kozuna. Vraiment très bien. Alors, eza honneur, eza plaisir pour na bino et eza lokumu pour na bino comme héritage. Yaya nzela alakisi na mambo etali bilamba. Te de Londres te moto alakisi père nde moto alakisi. Papa biologique. Eh, père na biso azalaki moto ateni so aleki mpena bo mama nzeli. Eh, bamare tout ya quartier bakoya. Eh, de Londres aye kaka na alignement fi biso toolanda. Moni makambo mosusu ezalaka nango makambo ya famille. Ok. King Kester vi na biso kwango losusu. Oyebi katika Maison Blanche. Ok. Eh? Ba Michael Jackson. Ntango yo ozogangela o ngai natonga nasala nasuki suka nango osukisa wapi? Osala daitu. Osala daichu, ok, Lilita. Ko daitu yango, to osala daitu. Yo na Alain Nzambe. Siko balanda de Londres ndenge bamonaki bongo te. Akokotonga te. Akokosala ya minene te. Mais bilamba oyo. Te bilamba te. Ye na Nzambe na ye. Ok. Asambelaka na ndenge afo. Moi na ndenge afo. Eh, aza moto ya Nzambe na ndenge afo. Ah bon? Et puis Nzambe asalelaki makambo minene okondima te ke ye. Merci beaucoup. Alors, dépendamment, tokomi vraiment na suka émission na biso, esali biso plaisir au défendre ndenge ezalaka, au éclaircir pe bato par rapport ya état ya sida bilele. Okoki koloba nini à conclure na bato batali biso. Moi, deux, trois personnes sont bazwi ba dédicace, et ça, bon, on peut bienvenir. En tout cas, bato tout boutala nga partout dans le monde entier, téléphone nga eza foqué. Ok. En tout cas, naza donc so na biki naza kimia Ok. c'est na kosi. Ok. Pour les seuls mutu ba benga na famille, eza kanga. Biso na famille to na pasteur. Pasteur Patrick Lembo. Ok. Pasteur mobimba so oke na zone ya Kinshasa na otuni mpena na oluka Pasteur Patrick Lembo. Leka de Londres na zone ya Kinshasa. Ok. Bakolakisa oyo. Et puis aza mécanicien minene ye mécanique ne abongiselaka basango bamituka. Donc toza na famille moko oyo eza te ke ya ba mal éduqué to non. Toza famille moko oyo eza na éducation et puis yango omonaka ata boke na biso nyonso kaka ngambo na yaka kosukisa. Vraiment. Bato tu bokolanda biso bata Lubumbashi bobengi, bata Matadi ya Suisse ya Belgique na otanga bakombo te Très bala bien. tigresse nyonso. Nayebi ke boza ebele Sandrine Lembo la coréenne ya Josa Luyindula. Pesa bango mpe nani information mo vrai po okitisa bango motema. Te bozala na bino mpena kimia bolala pongi bomela bamai mpena donc bosala bailo Dominique ya bamai mona. Ekitisela mpena eh, ntima velele na ndenge ya carminium. José de Londres Sida ya bilele koko swaki hymne national aza na mboka ya mama Maria aza na ye kimia. Nauta kosolola na ye malgré tout tozwi ye te. Nauta kosolola na ye avant nakota na plateau na émission. Nasolola na ye ayebisi nga ke awuti boulot apema mwa dimi. Ok. Donc nde na mito nde naoloba no boye na ye naza na horaire na ye. Vraiment. Eh, ndenge alalaki wana nabengaki ezalaki ba 14h 15h. Akolamuka ba heure otia bongama asokola ba 18h akoti boulot. Vraiment. Aza papa ya bato. Ya Mariam, ya Youssouf, Ya Hussein, ya Nela, ya LL, ya Yatirab, botika ye aza na kimia. Aza mpe na mama. Aza na ba, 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 mama te, me bamama. Aza na mama Marie, aza na mama Nzumba. Mpo biso, mpa na biso, na famille na biso, tokabolaka te. Très bien. Aza na bandeko ya basi lokola Mado Lembo, Denise Lembo, Patience Lembo, Patrick Lembo, Fiston Junior, Trésor Lembo, Sandi la Coréenne, Judith Lembo. Nga moko oyo nafandi na liboso na bino de Panama, FBI touché lese, mokonzi ya baminere, faiseur de pigeon, naza liboso na bino. En tout cas, bino bato oyo boboma Adelone, nga nayebi na ngaki ezalaka, omoni mikolo oyo actualité eza susu te. Maître Gims kutu bakangi ye, mais actualité elali. Nani musicien na biso, mutu na auti obungisa ba, asali accident na Congo? Ferre Gola. Eh, actualité eza te. Mais tala ya Delondre ndenge bimi, seke yango na olakisa bino ke Delondre, motu to akopusaka pembeni na ye, boyaka te mpo ozwa moto, mais boyaka mpo bopesa conseil, mpo vie na ye ezala bien. Aza mpena motu ya bato oyo, tala, aza motu ya bolingo na niveau moko. Merci de parler. Moi, deux, trois personnes parce que tu chuté na biso déjà, pour ça va tout bien. Napesi bamusicien nyonso ya Angola mbote. Malgré tout, musique yango ya Congo, ya Angola ngo ekufa kaka leader moko nde moto aotindika tindika bango. Malgré tout, naopesa mpe na profite, napesa conseil, alinga mwa bainnovation, hein. Aki azala na biso kaka ya kala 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 te, kaka bonioma oyo toyebaka, na ye mo na ye mo so mpo atimoni kaka ndenge abeti ba 20. Kitoko. Bato tu bokotala biso na Angola, napesi bino bambote ebele, mama Berta, bajosa Luyindula, bamati, barosi, donc bato tu bakotala biso, bamama, surtout bamama ya kikolo, bamama ya kikolo, napesi bino bambote ebele. Na otanga kombo te, soki oyo natangi bakaka oyo. En tout cas, merci beaucoup. Pour la bateau, nous sommes batalaki biso. Nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Merci beaucoup. Bo aimer, bo commenter, bo partager. Awa ezara biso, to salango, toujours bien. Un grand merci. Merci pour l'appel P à Mitterrand. Nkosi, en direct toujours, il y a, il y a Suisse. Merci Mitterrand Nkosi pour l'appel na yo, il y a encouragement. Voilà. Serre. Serre. Topesi mpe mbote, topesi mpe mbote epai ya la baronne, hein? La baronne, topesi mpe bambote ebele ebele. Topesi mpe bongo mbote epai ya Jael la Diva, napesi yo mpe bambote, merci. Akoma déjà jika Jael la Diva. Moto oyo tozoyamba, oyo azoya lokola cadeau na biso spécial, ye moko Mark Tabu.